Voilà. Voilà. Vous allez bien, hein? Ça va? Pourquoi? Pour la moitié. Ça va? Regarde, la moitié. En tout cas, moi, la classe. Je me suis déjà réveillée. Hein? Si dans ma soeur, ça n'y a pas partout. Si. Pas de ça, ouais. Bon, bokota. Avec Bolali, Misala. Votre système, je suis pressé. Je suis pressé, gars. Je m'aurais bien amoureux. Je suis pressé, hein. Pour le système. Mais pressé. Et puis, c'est une notification, apparaît en lune. Bien, ma chérie. Maman n'a pas zombie au moi non tika ki nini pose tout comme ça. Tika ki nini moi nini bota. Tika ki logo c'est ça. Ah là là. Je suis tombée ici. Hein. Attendez, hein. C'est là. Soupi J. Ah là, le casier est qui vide. Voilà. Je vais essuyer. Baby sawa kamuvi. Yalla li sawa kam. Ozela na nossa ménage mon quoi depuis J. Yalla li sawa kam. Ça peut jeter. Et puis on met là. Voilà. Regarde ça, colle, hein? Donc ici, ça colle. Attendez. Zizi sur le panier. Ok, ça colle, essuie. Ah, mon Dieu. Tout ça, la faute, c'est très bien, ça. C'est la faute à bébé, hein? C'est une nazie. Moi, j'ai déjà foulé les poils. Voilà. Et là, zoomé. Mais vous avez zoomé. Vous avez zoomé salon cardiaque. Vous zoomé, maman. Attendez. Mais zoomé, puis c'est un camouflage. Ah, c'est pas possible. Attendez. Vous zoomez poignet. Pourquoi? Zongi sangi. Ah, zongi sangi le mouki. Tiens, le nene ko. Yaka. Tema. Voilà.
Vous allez bien, ça va? Ça va les amis, ça va les enfants? Je ne suis pas agité, je ne suis pas agité que na copain, j'ai collé ce temps. Deni Bino va bien, bonjour, bonjour la famille. Bonjour tout le monde. Bah tu vas bien na WhatsApp na minute WhatsApp est fermé, récupération comme nga mambo ya samedi parce que je travaille cet après-midi, si ça me ça retard là non si ça. Bah tout na bakani bilon na bango voilà. Dans nos jours samedi matin ou vendredi matin, dans ma semaine on a après-midi. Voilà. Dans ma maman, ba client nanga il faut natinda ba colis, ba chérie nanga bo benga nga bo zo maman paradité et c'est normal. Bon contacter na WhatsApp on a na page. On a na page ya Sika, WhatsApp à Sika. Bo zo numéro wana na na page bandi na 06 05. Bon contacter na voilà. Bon ma maman ba vrai chérie, ba vrai bébé. Voilà les bien, voilà mouki bien, sans problème, tout. Voilà. Moi aussi j'ai bien dormi. Bon Monica, dans le système cas. Tête rouge, bien, je suis pressée. Elle vient de réveiller. La petite petite na classe, na école naturelle. Et qui est Congo. Naturel. Naturel. Néoteka. Néoteka. Ça va publicité. Ma teye. Ma fouta na bisu ça. Ma poudre à pesali. Comme d'hab. Tellement tchombo wana. Et là, il y a aussi ma chérie. Tu changes un peu méthode. Tu communes un biloko à sika. Donc biloko à sika, ça veut dire tu changes ma fouta ya kento. Pour moi, de kento. Tu es pour moi de makasi. Pour battre mon sous ma boko et légumes makasi. Traitement de kota bien te na maboko. Mso moko legi makasi do bata maboko makasi to zoli bino européen. Ya plus makasi pour na bino. Bata maboko pete biso to chikaliga wana. Biso to stopper ka wana ba maboko teli bo pesa ba félicitations. Bino bo chika na produit moko. Tellement to na laboratoire. Bato maboko za dire zolongwa poso zolongwa na pasi. To yeli bino lokwa sika. To yeli bino méthode sika po maboko yona banisa bino tout à fait au chika idokino na zanga na piche ya posote soka koti ya tumbio liboko la pe telecom a problème maboko zana ti poso moko oyezaka pli makasi na nzoto po yango simbaka mai alambaka asalaka ménage alataka bagan asalaka nyonso maboko bomona oyo salaka tout yango momona maboko zaka pasi mutu so maboko ebendi po eteka seki encore non. Loko yamba na tembo jana sisa pub na ngai après na na yambi on a eli publicité ya choco frappa na tongo na choco frappa sans poudre naturel ngai linga pour ma choco frappa na tika ba via ba choco ebele na po na yaki na monde batapembe na bitena zonga mundu po bana ba reconnaître nga po poudre ya makasi mafuto ezaka makasi donc so na mina tomboka na télé so na tomboka na zonga chocolat voilà c'est comme ça po au moins na ezana to chaka je suis en ligne là ndenge to zalaka boy poso fait pema komoni poso nzoto mutu fait pema ka mama okoko lexaka choko te soko télé odoser ozongi lisusu chocolat pomoni mafuta nazoteka bapoudre nazoteka maman est tout à l'heure non ça non live n'importe que ma client bozui numéro sika bomo benga maman paradis toujours di bumu na plat di bumu kitoko pona tongo benga mela na ngati te bo sino meka na mo vimba na mela te ona butu na mela su na tongo to yanga de ezakuna na melango esukula susu di bumu na ma paradis di bumu plat biso to bota bana mama te kaka landaka régime na tete o eza très bien eza vraiment ma casse na biso eza vraiment kitoko contacter Chantal Bola te rozoya été oboki mwa doni na oboki mwa nini libumu plat eza pende ngazala mikolo mo kataka bloka kata collection était biso kwa kata ya ndamu siko so libumu mwa munene mabe o babilo kongo zo kena ba gente c'est ça le problème
Poso ya mutu fait respirer que j'aurai temps moni poso ya mutu fait pemaka poso ya nzoto ya mutu fait pemaka moni tinga mama paradis na pakola ki na pakoli na bois qui pour depuis des ngalisi tete maintenant ce qu'on a pema na pour la beurre de karité ils a bien pe na poso beurre de karité o pakola mona aoyindi so ya noir tene ti hydroquinone oyindi ale ba cacher beti yo awate donc aoyindi so apesa comme so chocolat so ya kitoko beurre de karité mais faut le beurre de karité oya bien oya original kanga mnana beurre de karité ya bien original mais ata bomoni nga na yindi maboko na nga yinda te na ndimi na zalanga de couleur maboko na nga yinda te parce que saka mela boka bagi te tete rouge mama bino maboko mwindi soko yebite na speaker mama bino tali bumunene yebisa ya kosomba te amela te salaka bien ambisi ba te ba makasi boy donc yeba te moko elongo la graisse ekimisa libumu ba te kitoko elongo la graisse ekimisa libumu tete rouge mama bino libumunene koko na libumunene famille mobima mabumunene bozo ba sous agité au moins aginer ata mwana 8 ans ndako na libumunene mama bumu ya mabete yemte libumu comme ça mutu mukolo libumu eza mabe ege ozoli sango fufu omelisa ngo déjeuner ozoli sango mapa eza suna charge mi chopi na kati eza suna ba charge na ngobele kuna baba soki ba rein banini mabumu so za ndako belé c'est pas bien bondoli belé pe na ndako dépense pe belé toi na mboka ba charge futa EDF futa kama mbebele salabo ayo susu di bumu munene de toboggan mais non c'est pas bien on kufa ya o kanga ba chasser okende te geno kangi saki file kangi saki bon na kamwa ba comment o kanga ba chasser na mabumu mamone bandi le note ya mutazwi chasser ba zingi libumu donc chasser fille mais même on film azingi libumu donc comme on la libaya ko ba ko libiso to sanga na musala mutakangi wa mutakombe et ça les libumu plat ya charge mkomso okufa o respirer te liwa pesa na ba seconde ka pum bon vale na mutu mutakoyi akati moto bo ko somba te na bino yi mafuta na bino yango mafuta na bino mapona bino mafuta ezali ke soko pakoli yango ozotela nzoto mobimba soki ekute kona kento te esukoli yo lisusu maboko soki ekute kona kento moka ya mukie ya pete ekolongola kento esukula maboko mais soki ekutaki yo na bakento ezalaka makasi wana kwa mutu abeta makofi tro na bana na sake ba boxer en tout cas yaya wana oza na problème na mama paradis wana fo lukanga to banda traitement donc ba mama traitement oya bato bazaki na bakento makasi ça fait pitié na yeli bino lisusu loko makasi po ngande laboratoire pendant zo bikisa maboko ba mama ebele ba jeune fille ebele ba papa na zara na bitidi te o tshaka ba poso bato na bina ba page o tala ndenge zalaki en tout cas non ça c'est pas modèle nga za la confiance là on a te ka on zara na ba client na merci Seigneur po ba client na mama bando internet bo ba kelanga suko plein de live non ça live bo kelanga kosu non ça ma vie ya vie oye bongisa misapi ya bato banzoto bato neko bimisa bato na vie hydroquinone bino bolingi te bien hydroquinone eza mabe na banda ko pour le hydroquinone so ne décider que na tiki na produit na comme na ba tampo beti nga awo na te fana telaka po tampo si la po za bongo tampo so telaka na décidé pe na hôtel tina pour la beurre de karité na linda na beurre de karité bon na tentira mutu quand même sans poudre na tango beurre de karité so konza oza pembe makasi batuna bisa mino bato boso mafuta o mama paradis mikolo na pakola ngote po telisinga makasi na tika yango nanu la mafuta eteliso makasi ko tika po bongo te po morte po ani zwa beurre de karité parce que il y a ça sans hydroquinone il y a mafuta oso koto na nzoto atoso zo beurre de karité o doser na koso teli makasi o tiki mafuta loka na frigo o doser o zu beurre de karité ya bien ya biso ya Congo te beurre de karité ya Cameroun mais bien ba ivoirienne mais ya original po ya mabebe za o bando pakolongo kaka butu mo itongo poko soko sukoli esa nini ebotiso poso azalo wa daken beurre de karité a botiso yo poso a comme so poso lisse a garde teinture moi américain
donc teinture eto zu poudre nyatika be papa evandi au moins atene ti hydroquinone na zakakanda soko boy na pour parola yo tiki na ye au moins na bu mon vandi poso etele susu te kote comme bimasoki nini donc a osala nyo salinga sana nzoto na hydroquinone na zakabongo donc pour bande qui est déjà yozo tika ndeni ye fa kota okana nzoto yongo poso fo opemisaka soko pakoli opemisi poto zu poso ozu ber de karité comme pakola ber de karité ce que e jouer ni na rôle na nzoto no e jouer sikoyo e botso poso yesika bato ba pakola ba hydroquinone ba fona mato iboyo kanga botela ba cœur tête rouge zapi ndako na mo pour la hydroquinone yango posa mama abine baby yango posa mama na bine koi mama bine comme na posa ba personne âgée comme ça veut dire elongue comme elonga kala donc mama na bine soka voilà tête rouge yo ka conseil mama na bine nga komi mama na bine ko parola excès de movati tenovati ba diproson na mai essayer de parola biloko wana et continuer trop na poso sale suko ndengeni sale suko poso baby poso na ese zika kina maboko posone bébé comme une nene asana posone ti biso temoni biso poso ha wamona poso zana encombré poso zana na santé maman na bino psychologue ni ne sali poso na ebeba boze na tela bino volume hein, son na mane bo déclarer son trop son na teli bino son na matisa bino son pression na matisa bino pression son le premier et l'équipe ndeni na expliquer bino bon moni l'air pour la hydroquinone hydroquinone asala nini na nzoto na biso aliaka biso makila amelaka biso makila ya nzoto batutu pour la hydroquinone faut un système comme la vitamine pour ya besoin que ça va faire à repasser te ya ko repasser lamba te o kale so salité te ya ko repasser bilamba pamba te faire de faire elle besoin dans le bon mabe et talinga peut te comprendre. Je ne connais pas parler bien français. Vous comprenez? Faire un autre. Ils ont la vitamine. Et bien, tête rouge, quand on a conseil, c'est de vitamine. Et puis, ça la vitamine dans les autres, va faire. Et ça, là, qui est posonayo, ils ont toujours ma casse, ils ça bien. Parce que hydroquinone, ça va maquiller dans les autres. Si vous comprenez, va faire te maquiller. Si vous kati poso, on a maquillé, bima casse, on a mis les bakou, maquiller, c'est des sangs. Hydroquinone na sala rabou asi saka mutu makila na nzoto soko zo pakola ye azo blia o poso azo liona makila siko bina moto pakola ye hydroquinone madame hydroquinone monsieur hydroquinone l'enfant hydroquinone bina moto pakola ye bo melaka ba kisa ba faire po aboti saka bino poso ya sika. Vous comprenez? Netinga, muto pokola mafuta oya sans hydroquinone. Soko teli no makasi ne maman musu balo bo chantal nga na teli nga na tiki non maman, ba tika ka boete. Parce que kolinga to tika, parce que poudre fois koto na nzoto na mafuta, so koto ndo teli de makasi bongo. Zwa bere de karité soko zo mafuta no tika na frigo. Po na zo zoma ba pel maman paradis, na pokola na ba mafuta me mafuta oyo. Si vous avez 100 personnes, ma parole ma fout à maman paradis, ma télé, ma rose à galem sous 4. Ce qu'on a 4 ans, on a bien vu dans ce ma camsou, ma crasse, boya, les sous, boya, même si nous n'avons pas de temps, les mabinotés. Nga funa no la babi cocoton, babi gros coton, nous avons ma boko. Pour moi, on a outil dans le monde de gros coton, on va ma boko ne comme. Hydroquinone est ça qui est offert en zoto, ma kila. Ils ont bon mot sous poso. Ils ont les missions poso, pas ça la bongo. Abendaka âge ya mutu hydroquinone mafuta oza na biloko mabe na kati abendaka âge alembiso poso akomso poso ya bakoko azozo elongi na azo nunisa yo soko zaki exemple na 20 ans aobimiso elongi ya bato ba 25 ans c'est comme ça botuna ba médecin c'est comme ça yo maman paradis na yo apesa bino ka conseil na ndenga tango po lona elikana ele ba traitement ba poso na bino. Vous comprenez? Pour moi là comment pour la né lo mo bela msubia de caractère na tentira kitoko ya bien. Bon na fio tentira kitoko ouais, tentira bien. Otuni ma chérie pour la nini kitoko. Po yebisa OK na pour la ber de carité. A kosi yo abikete na pour la tibi moko boyele ko mo be congolais motema be mo ke somba na mbongo na. Yo tunye kaka po luli posonai yo ngone msano tout se méfier surtout muto asa complexé na hypocrite keba
muto alingaka za lokola yo osala attention hydroquinone ndenge aza nazolia nzoto botyanga bakea aolia nzoto aolia makila yango bomoni bamami na bino mosusu ozomona akomi na elongi ya mikolo poso elembi ekomi ya koko parce que excès kopakola produit poso ne kozala susu makasi boye te poso elembi ye nzoto ekomi bodobodo nzoto elembi mpo nini ye hydroquinone apakola turu ekote na nzoto elie makila ebende ye makila bo motu aza na bafere te poso motu elembaka te bomona te motu so aza na bafere te obendi ye boye poso ezonga malembe donc ezonga parce que eza su na vitamine te ekoti trop d'hydroquinone na nzoto surtout soki oza su mokolo taye ekuti hydroquinone soki oza na 20 ans bakiselaka bato su age surtout soki oza su mokolo poso ezebi yo bozomona bamami na bino baposo ezebi mami asala kaka omoi mami osa poso ezebi mami ana poso boye te neti litama boye sante boye fosete boye mami eza te maboko kitoko boye osanti ke andenge na tiki nanga produit na opoka la bere de karité lenge na kozongela mpe produit na kozongela mamo rapide ebeta ngai te parce que na uti na bere de karité sali nini eprotege nga poso bere de karité protege a poso ebotiso poso asika etyo poso lisi ebimisa poso no mafuta eyindiso te bozwa système bato kopakolaka hydroquinone soko mona ningo tika hydroquinone kokende to na pakola désérile na pakola te pakola bere de karité original kotisango na nzoto esala nini ebotiso poso asika elie siko poso hydroquinone nano elembisaki yo poso oposo ekomaki pete joyeux anniversaire petit nanga dodo oyo ekomisaki yo poso pete bamovati baklote ko mami na mino pakolaka biloko makasi yango poso ekomi ye bon azalaka ya mpe mokolo napesaka ba exemple tokopesa mpe kaka mpona ye tomona exemple na ye produit ndenge ebeti ye fimbu na ye mokongo bakanza ndenge ekomaki c'est pas bien yango bamami lelo ozopakola mafuta eza sans hydroquinone mpe neti mafuta mama paradis bato badeside te mama eya makasi mafuta na tiki na pakola okabe na teli makasi neti toza na basorte ya baposo na banzoto na biso po motu mosusu ifa pakola 4 bokal oyo po atela po posone eza makasi apakoli ba hydroquinone makasi hydroquinone ekomisaka poso makasi apakoli alesaka omi kolembisa sikoyo poso na yebisa yo tozala na baposo mosusu ya naturel ya makasi po atela vraiment esengama ba 3 points oyo moto ateli bana moko abangi mpe mafuta bi sikoyo pakola nini soko oteli bandeko na nga so olingo tika mafuta ozuka bere de karité na orépété ya soin ya kitoko okomi kopakola na nzoto tous les bouta volala opakolaka bere de karité basekre mona opesa bino bomeki ya bobite mama entre mwana mwasi wana azaka gentil yango abengama mama paradis mokambi ekolo mapatala reine ngali fori ekekwa Congo ozo comprendre bere de karité soki esa nini esukula poso ezobotisa poso asika etyo poso neti ya babebe o comprendre te poso ni okoma neti ya babebe mozoyinda te okoma na batenti mo chokola bona bere de karité atravaille na poso na bere de karité atravaille na poso ya nzoto na o abotisa poso lokola soko ozoki nde totyaka dake abotisa mosuni wana système ya bato botiki hydroquinone omona poso ezotela lisusu te omama poso ezotelanga lisusu te natya mafuta mabe zongisa nanu bere de karité na nzoto abotisa yo poso ya sika zwa moni mwana bebe so utobotama topakolaki bamafuta te okozweka l'huile de manduso tiemo baposo bana baza hydroquinone bere de karité akomisaka poso bongo donc kasi soza numéro oyo petit nanga komela bato na whatsapp mais na otyongo na page so na ccpib ozo comprendre bere de karité pakola na poudre pakola na mafuta mama paradis po azali sans hydroquinone soko telo décide otika na bere de karité kaka donc azongi so poso akutaki na yo asukoli yo su poso wana lisusu neti mami na bino poso ebebi omona bafi mosusu ana elongi ya bana mike mais poso tellement banda produit kala amonaka ape te bon nga mpe sina banda na produit so mpe na bino tika produit po eza na bato fi mosusu babilongi mabe bolimbisanga na fingi bato te na oloba eza na fi mosusu omona elongi mabe ta motulu wa nanasi ta miso minene ta zolo te longi mabe osanti ke mwa moso le ozofingi longi mabe il faut bebisa mpe longi te longi mutu munene longi soki atie misalasala te otisage te poudre te rouge à lèvre te mabe makasi oyo babesaka bino vilaine fille très moche yango mibwaka mone na tioko po pembe ndenge eza wana ata oza na elongi ya bibon elingi etela pembe kobimiso kaka bien tomonaka pete tomonaka bafille ya pembe osanti ke meme
autant de me fio na mwindu dégâts ou bimani banda te après ça voisin bonjour te na mwindu pour soko tie pour na pembe déjà c'est longi mabe mais loko esa la kaka etirer bato moi choko wana etie yo même ça pour sa pembe pour sa rancune bota maman paradis na tango hein sans poudre pendant pas pour les loko moi sans identinone dans la dernière décidé na tiki dans on pour la berre de moi la semble c'est là non pour la berre de carité na banda qui déjà berre de carité parce que était zoya na tela tellement na nzoto makasi makolo comme le wala ngulu siko na zong sa siko poso oso comprendre makolo comme le wala ngulu nzoto comme ngulu siko zong sa poso ndeni na bandi na pour la berre de carité Poani na pemisi poso. Ba mama na to parola raboye to telisa nzoto fo pemisa ka poso. Poso za pelo la mutake vacances au sale toujours en vacances poani. Au sale au zu vacances pour salini. Au pemisa cerveau, au pemisa molimo. Eza peneti na nzoto fo pemisa ka poso nzoto po poso soke baby yo. Poso si tu gâches les pots. Ya notre règle maman chlanga. O comme raboye nzoto tela yo mabe. Poso elemba poso kwa ngola poto yeleo mawa ndoto komi yo poto tala sport le kasu soutien ndoto komi mabodo bongo pardon ndoto elemba boya yo moi ça neni ndoto elemba ambition na sona aja kolo produit coach ya tala ma parler moi pour la ko beurre de karité oza beurre de qualité original donc na tiki mafuta Namo pour la beurre de karité. Parce que beurre de karité, il y a un peu ça là. Là, nous avons joué boye. Nous avons fouetté dans ma boko. Nous avons ta beurre de karité. Bon, moi, de ça là, beurre de karité. Bon, moi, de sali. Asali de là, ma fouta. Sugo ma fouta, oyo. Ozo tchaye tous les jours, nous autres, on a yo, ou tu sokolo pakoli. Ye faut pakola ye. O pakola ye. Olanda solo o ezawate. Bona madodorate. Bona ba parfum, ma bana poto. O sukula moi na gel douche, moi parfum pour ça là. Beurre de qualité zara solo pour ça les bon moment solo o. Là o pakola moi na nzote bon solo. O pakoli vraiment. Donc o pakola beurre de qualité na. O pakola le na pakola boy. A bo tsanga poso. Donc a bo tsanga poso. Beurre de qualité na nga. Ye original nga ngamna na ngo. Na pakola beurre de qualité na nga. O pa bi côté original maman kende ko somba o pakola. Beurre de qualité pour coller tous les boutous. Hier, nous avons ça là. Abo tu so poso ya sika. Poso ko bebate. Poso zalaka mixile. Misclé ben miskili. Ngapi ba français musuna bimisa na tango ba bavanga bandango na. Misclé. Maman roloba nesclé awa. Misclé. Bon, on peut couper comme ça. Misclé. Donc ça là comme ça poso misclé beurre de qualité. Aza bien. Na bato nyos pour ma futa maman paradis bobi maman to teli makasi faut somba beurre de karité au bande pour la beurre de karité pour ça là toujours et garder au teinture et comme ça sous teinture non pour sonner comme on a bébé et comme yo muta posa beba muta pour la trop hydroquinone yo moi na loba yo ngulu o elongi nuni elongi mikolo pour surtout tout ça sous poudre simbate yo ozo ta poudre si maté obe salon ndeni so que ça live na moi ite moi frappant ma casité il faut ça live na minda sika minde zali minde belé oyo ça suko live na posa nini po bare ba tu ga posona yo che poudre belé mais lo ozo zoomer ko ta caméra boy wala poso mabe tala ngande na zoomer ko ta caméra o mona ga poil obe beurre de karité non tu as beurre de karité partout ça c'est beurre de karité là peut ça un exemple ndenge ça là na longia moto c'est des beurre de karité. Bon, moi, la poste n'a déjà. Oh, non, son mon a poil. Oh, beurre de karité. T'as ce qu'on dit, faut que tu belé. Et il dit, ça raté. ROT, maman, ROT. Non, ça, ça va peuple congolais. Regardez-moi. Ça, c'est beurre de karité. On s'allie gommage, non, bien. Au même qu'au télé, ou bien pour sonner le longuier, simba sous-souté. Oh, pour le mafouta, moi, simba, ma boque, non, mouindou. Oh, comprendre sous-souté. Oh, bien, le rosal. Aux ubers de caractère dans chaque boutou. Bon, moi, descends un poisson. Bon, on a bien.
biso ba poso ko nuna kate ngana ngwa mama bino te poso nunye longe kombinye lokola mutabeli filaire sikoyo bakene hôpital babeti tonga kalusulum sikoyo e comme yewe nzoto lemi nzoto poto nzoto moi c'est za poto mo ti o batinda nzoto kisala muscle comme muscle moi c'est bendalaka ozo comprendre yo nzoto makasika na miku poso lemba produit mon vati produit le ka hydroquinone si apata mama tala on est loko on est salinga poso dans un différent pour ce comme il y a ma fouta si quand l'on parle tous les jours même le bébé noir je suis un bébé je la vélo pas trop crème donc on pas coller beurre de karité on pas coller donc il faut pas coller parce que yo zo tiens na idée bon so poso abenda poso en fait aboti sa o poso susu ya mibale pona njoto za na poso 3 couches yem ta ko senga poso ne bota e bota au quotidien beurre de karité na butu bino pour la hydroquinone pour la mafuta msu simba soute par la beurre de karité quotidien pendant 1 mois na nzoto bo beurre bo pesa nga bakado to ko tunana o tuna gitala talo tuna gitato bi o poso nanga sikona poso beurre de karité ça là bien o ko so no siko choko mais choko tiki hydroquinone okena mafuta éclaircie ça hydroquinone et ça ce que l'on kotsa mafuta ya éclaircissant na nzoto o senti siko poso ya fungama te la rapide poso mo fungama parce que za la beurre de karité na nzoto ne afungola ka poso aboto poso sika za makasité poso sika za rapete donc il suffit o comme fragile o cheka eloko boye o teli mais toujours oza na poso makasi oza na poso ko ba mama na bango te poso lembi comme bodo hydroquinone na nzoto yango za so oza na 20 ans on parle d'hydroquinone to komi o komi na bilonga bata 25 ans bakso de 5 ans o moneza siko na pakoli boy wasko le na sukula na pakoli boy na vandi ata 15 minutes pour akota nga bien pour na zo poudre nga na tie poudre nga moi sko poudre vandi poudre sko vandi ya tege poudre ko kitara glisson na mafuta te pour mafuta sa koti beurre de karité ya koti pas sukula nga poso. Est-ce que vous comprenez? Pour aller biso poso oyo ya mabe ozana ngo hydroquinone longwa ta zo longolango abotso poso sika asalo lis poso ne comme neti bébé et c'est là comment que parole mafuta que mafuta meto se ko tona nzoto kitoko on sala quand même des semaines hôtel ko telon po telamba mo ya teke ko to teli ndambo ko to teli te wa uniforme hôtel au peuple si poso tokendaka ba vacances po to pemisa ba cerveau banzoto neti pe poso fo ko pemisa ka poso o pakolo kati fo kataka soko moni ko telangwa o sala 15 ans na tioko be 5 ans faut pemisa ka poso ngo bozo ko tala ba risque poso cancer hydroquinone ya pesa ka cancer ye ba efene ngo wana apesi yo cancer ou bien sili saka ba fer na nzoto po yo mutu soko za na fer te na nzoto makila bozana botambola ka bongo ko yo kufi ozo ba na teke hydroquinone pa bomaka excès fer ezo silo na nzoto ezo sila makila ezo sila yo zo parole kaka ya zo melona makila pesa ka bongo ya melaka makila melo aya tumbi o poso bebi so poso ba bombi mo isusu ya poto linga po ya lingana na moite aliyo kana na moite hydroquinone mais c'est wana soki madame wana ya kana na moite bon comprendre bon moi kana to sana bino bon comprendre bien les qualités na tie sans poudre hein? Mais so yebito ka na tie fonde na tie fonte mai so yebite muto ko ta sikabi e mapa na tie poudre belé et a tie fonte. Mais tant que seconde salinga et moi pas de fonto qui to lisse ma boko na ngai peut toujours beurre de karité tiki choko au moins qu'on a ba kento to tiki na yo faut pour la beurre de karité yem to ko invité que ba kento yo na maboko te pour toujours maboko no ezana lycée oyo ya beurre de karité azawana bon saka poso après ça rappelle sous vitamine azana vitamine mais ça pure na poso okoko labela epe aza mystique okoko kagele pe maki ndenga za donc bino bato ko chaka ba choko ebele poso baby bino elongia fantôme nzoto zombie batimbe mo pe leki yo ebele eleki faire na nzoto zo salate yango so pour la mafuta no ya sans hydroquinone
oteli na yo. Mais à un moment, il faut payer sa poso. Poso faut payer ma. Au payer si est suko bike, yo n'en parle le sous to chicken dans le frigo. Ou pendant 6 mois. Bah payer sa poso pendant 6 mois. Ça te dit 2 mois, 3 mois te. Poso payer si pendant 6 mois, pendant 6 mois na ma maman. Pourquoi ça te dit si on a parlé de carité de na kokoma te, kokoma le côté. A sali yo le sous tu to ko bela de carité. Et c'est nga ke poso oh yo kateli produit biko o tika nzoto ne respirer. Teinture et bougeoka moukie. Dans la teinture, nous plus bien de qualité. Bien de qualité, nous avons gardé au porceau, à souple teinture. Donc, à bout de ce sous porceau sika. À jour porceau non lisse. Moi, quand on a lisse porceau non lisse. Bah, oh, pour l'année, non, moi, mon porceau qui toque au bout. Et au moins, en bas, si on a télé qui toque à télé, jeune. L'air il n'a pas indi goût chocolat. Ah, mais télé qui toque. Mais moi, l'air télé sous, à télé sous qui toque. Pour azo kende na température ya rebongisa poso na ye. Bo mona nga anontela su chocolat na zo ka chocolat kitoko. Bo mona maboko la ngezaka abwe kitoko. Poso nga lisse ezaka bien. Donc makasi ba awa nga awa ezaka boye. Engala kaka engala parce que oui. Boye baka ko manye poso na nzoto. Bande ko poso nzoto soke baby. Yanga to mona mwasi mususu. Olati kilo tu pose baby yo ye bataki pose baby pour ça moi c'est les marate mi pende lembi ota et comme le vieille chaussette abandonnée des chaussettes à clochard pour pose lembi comme pose na moi te pose moi na moi c'est pas ta farine pose moi na moi c'est ndenge za farine elali sikole elamuka et comme bodo moi c'est mi pende bodo moi c'est njote lembi moi c'est molé lembi te moi je pense à muscle moi ça muscle ma casse alati mini oui mini vandi et vandi vraiment au senti ma kolo bataille ouais ma casse musclé moi c'est njote za répète bon moté moi le comme dans âge ma personne âgée pour ce baby yo moi c'est pour ce zaraboy au senti litama pour ce goût. Ata bakati yo pota cicatrice ego bomba parce que pour son engrais comme le bébé na beurre de karité donc ato zoki orozana la cicatrice c'était parce que beurre de karité on la bébé parce que à côté dans nous autres pendant 6 mois ya on décidé bon ne à côté mais pendant 6 mois pour son engrais to ko chata choko ka mukie ya là on chaka des semaines indi mbok yo mo pardon pour aboto donc aboto na poil aboto donc ba fi bolinga boza na poil donc en solo donc mo ngane bébé zalaka pour beurre de karité en tant que chocolat au shampoing on ni que sokoli nzoto o senti que nzoto na mafuta kitoko donc nzoto goût o ressemble on mbongo na omoko o ressemble on mbongo na ngaite bonga na ko pimelo na bino ko somba beurre de karité na bombelo secret pour bon ça pour nzoto na bandeko to na besoin na bino na Congo na pimela yo te bon somba la beurre de karité ba mami ba vrai chérie posez là mais bon somba karité zala pona wa beurre de karité na ndako so bo chaka choko so bo ligara pembe beurre de karité zanga raté fio kuta timba ko so mafuta na choko atia zu beurre de karité atia mélangeant na parole dans autres mais ça sans hydroquinone pour ceux qui ont hydroquinone beurre de karité au pété au ganga dans autres on va dans le boui bien dans tout belé pour ça ça y est hydro il so so pakola o tiki hydroquinone donc o pakola y partout donc ça poisson yo bien on tanda ça ngelo et tanda le ngende to na ko na mito na zuma ina savana sukoli long na savana pangu se mona ka e long nanga za mapomo bo kitoko bolinga ba favorite pour y avoir beurre de qualité bot ça rapose donc ça va pas le favori ma komba hydroquinone boyo ki conseil ba ko tegela bino mafuta o serum yo nini yo mundele ndundu ba hydroquinone eza na kati wana ya makasi tika mafuta na pendant 6 mois tika on ka pendant 6 mois pour batika 6 mois l'on nyonso ne to mona même na poto l'on no se dara faut 6 mois toujours 6 mois pour y manifester dans nos autres comment 6 mois né pour 6 mois on est à 4 années 6 mois parce que sont 12 mois c'est comme ça on va tika toujours le 6 mois total 4 années n'est manifester dans nos autres na yo bon
kiebe mo ezo banda soko bande no de hôtel no pour no soko be a de carité nde mo e banda be bato tcha hydroquinone foko chika hydroquinone pour la be a de carité parce que mo ezo banda libanda alingaka soleil te hydroquinone alingaka yete boyebi bayonga na raté attention soleil ça commence po yene zaneti bitumba neti mbula na moi ne babundaka okokaka baninga bamkoti ver yo batampo bando déjà po nzoto komi kobeba yo déjà po ayokanaka nene te bato siko bozwaki traitement maboko na bino bakento ezosila te nabungisi numéro ya téléphone te mais téléphone nanga ya whatsapp eza na réparation petit nanga Dorcas la pomme verte nourrissant chef d'état-major ingasa na suka bana paradis de gros bisous te ya bino wana linga bino okomona be ya de carité na tieli bino maboko nanga échanger couleur maboko nanga ekomi goût ebendinga be munoko osalinga nti mabele be ya de carité vrai borta parole on suka mabele dans et travailler c'est un de la bélo parce que pourquoi et travailler dans les autres c'est travail ce que je n'ai favori à sous favori c'est colis et juste na kingo c'est colis beurre de carité à ça la bien dans les autres les sabino yo mon ba bébé msou pour la mon beurre de carité ah pour la moi les beurre de carité et moi on pour la mafuta ni kitoko boy ah yeb sote beurre de carité ko so ke somba suri mafuta ni na ngala so ni na ngwa congolais za bon nous sommes la mbongo nao muninga zo tuna so parla nini yebisa echiyo ah mama na parla ke loko ozo kosa muninga poani votre na ba comportement yo webisa mama bino ake no lia nie na Dubai po possesser lembie ake ndekuna na Dubai bakanga esinga kola mbwa tema linga la vie précieuse zo zoate ake ne ba ake yango yo kendo lia no nie na Dubai te na Dubai comme on s'appelle mon noko mabe misu mabe comme ça ba ko tu so nyana na misu na maduso zolo ne zo mabe na mon noko ne zo mabe kele no nyana Dubai ba Dubai ba linga ba toko bino ba mi kuselo ko la bino poso beba des na hydroquinone donc po bebe sa no ba jena ba tuté mi bana ba tuté yo ne to za na poso se beba na hydroquinone amana kele na nyana Dubai amana kele na nyana Dubai po ba rasa ba nyango ne zo simba bino ne to ba mana po nyone na maduso zolo no ndengo za mana nye ko kota maye yo fo luka tata mo mukolo po basa ilo ma diarrhée dans liste diarrhée kota mana amana nye wana fe kota awe kocho na misu ta ko za munoko mabe na mutupe ya mabe donc nye sur nye o lien nye na Dubai le aussi ça o lien nye ba subeli yo lisusu lem suma sube ko kolisa o lem suma suba pesa acide lem suku e ko fono ta cerveau pour ça ko la batute yo za neti mbwa kutu ba pesa ke dikaso yo kaka même nyao mbwa ko ba maneke so la ko tu pe na douche mbwa na so ba poto ba yo kaka mana que l'exarno est enfin à Moutaligo na mayele maîtresse que no lia no nie na Dubai kuna mana comme ça sombe la biso ba itene bilambo to changer ata mode o changer ata que no lia nie na Dubai kuna mana po ba niende ligi et simbine bino batu yoko la bino ba mana po pose beba et le comme ba personne âgée ba Dubai ba lukande batu ko la ba mana fimo ka mukuse do ata kangio chaîne yo ma so ba kangio chaîne ozuma ma misapi na o chena se mana pigi buni vraiment donc ba Dubayana ba mona ba su pigi buni ba Dubalu kana tibino fimo azanga tai mutu munene misu minene munoko mabe mukuse azanga fesse azanga sima bobo na libelete ozabe na simate kende kuna baliesa yo nie poza na tina mwasi moko plali mukongo ezate esika mukongo maneza eyebanite esika makolo maneza tozoyeba te esika makolo batozaka na mipende ye makolo za na se donc amana mukuse lisoko ezate libele ezate sikoso bakangi yo singana niana na Dubai ma ba bende mo ba ibongi na yo po ozana na libele tozana lisoko te kende baliesa ba nie kuna bakango basinga kuna ke bakanga ba jeune fille zo mona zata na libele na ye tala libele munene omona tala sima munene yo zana ne logo tamana kende bakango ko ndeba ba nie ba Dubaien comme on a toboggan à Liboumou, comme ça, bah, n'y du bayana par jour, on est à 7 diarrhée. Comme ça, au bombi, on a ma poche, na awa mana. Il faut que n'y ait à Dubaï. Oh, ça, n'y a Hollande. Ndokyo Hollandais. Qu'est-ce que au Québec, Dubaï, on a un kanda malongate.
yo mukanda no kina nonga kisasa uzala Dubai uzala mukanda ma kino lia na nyenda una Dubai ya mana posese baby yo ba Dubai bazo luka basa ba posonete baby yo bo posese na tina na mukilité tina neza mukilité bana no ba beba oya liboso muto lolemo oya mibale amelanga ba muto beba oya misato amelanga ba kisi oya mobeto ndo mona na mobala asispe mona zalo wa zoba boendenge ni mona mo tala tala ma fesse ba soko minene mona mo mama soko ba mama bakenda ka lome tala sima munene tala sima mona mana aleki ba sima ba yaya na ye basi kutu bana ndaka fa bazane na kiye derrière basi bazana mote mobali ndem tazana kiye derrière ko mona ka mona mana be kizengi mema bena mona na kuna lie nye ko ba Dubai bazo lukande batabongo mwana moko mbale lisoko munene za China te meme kuna nye kyo ofinga la Travis ba Dubai bazo lukande bana no bongo lisoko munene kizengi elongi China te oyo bate mwana moko bakangake basukulu ko la pede kena nye kuna na Dubai ale yo moko mama bakangyo singa boebu comme le kola mbo apiki buni po yo soba yo no zana mana nde maboko no zaka mikuse makolo mikuse isifi ba ngumbo kaka boy bisela sono stratégie isifi ba zuka mukonglo ba tena stay bakangyo chaîne aw mbwa piki buni oganga ka wo to kacho suka ba tente mbwa ozana miso ba mbwa elonge ba mbwa mbunzo ba mbwa munoko ba mbwa kino lenye na Dubai kuna mana que l'extra air au finga rabato que le nie on l'extra air na bato balekio ke bata no nane na mona ba fia bato kitoko za la tolo o mona mwasi kitoko basi na ba meite ba lia ba nie wana te yo nda mana fo lia ba nie po ba na da ko lia nie tata na yo za na ngone categorie no ba nie mais mabe mona no na o bo yiba kana mana muyibi kaba ndeko nanga neta mana pasomba ta teboe esili se libumwana libumu atikala bino libandela na munene bozo atena bino mama na ebite na coach pile likamba mana oui ne comprendre peut-être pas que no kolia nyena Dubai ezaki message fana pesa pono yo sa émission bato bazo balia ba nye basi nyoso bozo lia nye bo pesa mana adresse mana que no kolia nye ezo correspondance de l'onyamana amana fala mbula ba diara wana iva fiba ba diara wana parce que tina poso amana zate amana poso ba mikolo nzote vibe ba vieillesse ba poso comme personne âgée olati jip me mipende zo lenga lokwa mutalati ba pantalon ozara de ona ba tombola ozo lenga nini nzoto ka mabelo ka ba Dubai wana kendo ko lia nye kuna mama ko lexa e ofinga ba to lekio mais Dubai bazo linga ba basa ba kaleso solo bongo tala oza mbwa pour kaleso na eza la solo bongo po yo ka bien solo unukuta no bazo comprendre amana kaleso ne ko koma sointe po mana za mbwa zolo na efo yo ka solo sama kolona ye c'est normal kaleso na efo koma niveau bongo boy biseni so lenga la muna tongo ala so kaleso ne wala na tongo ala muna na tongo mo ne saka ya kobeba poto po ye poto wana ba nyene spirake na butu boy bisa mana kota live sikoy boy bisa eza makambo na ete to sa publicité mais boy bisa ka message ça c'est Chantal Bola maman paradis et ka message to pesa mana boy bisa mana na tongo o kota live ala septo sa kale so o ala le laki bon mona nie maye baby déjà héros so peut to fina jaune héros e bimie so peut ya gris so peut ya couleur ni so peut vert citron pour mana za na ba sorte ba maye mo bimagaye ya mystique na sama kolonai amana ne ngaza kendo ko lenye na Dubai kendo ko lembula ba wese wana poza na simate uzana libelete siko osani na mokili ya biso bato kile wonyema nyekuna ozame mukuse ozo correspondant pena bambwa ba pigi buni wana bilongi mabe poza longi mabe amana kende kuna balati so kilote na moni jipena ka ulata kana jipena ya jini wana ba Dubai ba osepane na biloko bon amana moni jipena la teke ya jini wana na buchu wana ya muskape na moseka pete wana buchu wana botu wana na ebito yoko na ebite yopo ça je comprends pas amana olekanze na Moscovite te bon babiloko no bimisa na stema makolo no zongo buchu wana bimisa lokwa muto ki mambula kakezo beta ba biseke ki mambango no ko rate trana basoda ba koti zamba buchu wana olata ki wana makolo ne za géographie ya petane lemba wana manatala ese de hydroquinone na mana mon ko pour les hydroquinone na bati bebele tande salio makolo baby yo makolo pete qui ça la sport yo tendo za toke na sala sport makolo yo yana osuma kasi tene ti muto za yi munene che ano ala zebi esenga ba kendo ko kato poso amana ke ba kato poso ba cho poso na moni poso nota fait comme le roi maman paradis poso no fait comme aboitala o senti poso moi si makasi
elembate amana so chebe pose koya tala mana nzoto beba amana nzoto pete kende ko lia banye na Dubai to kwa kusala na émission to tient numéro de téléphone ba mama na bato bazolia ba nye wana na Dubai bato bazolia ba biloko na Dubai wana ba nye mokili zo beba o satan atondi na mokili siko ba bato na bazolia ba nye esengi siko nene longia mana de fali arande nye yi wana poto otala ba bana basa bato ba innocent bazako na ba okende kolia ba nye amana de fa kende kolia ba nye wana pour autant la bana baso to mona suki elongi kitoko azana double munorote ana misa normal ana zola normal mais so otali ya mana maduso azole fungwama misu minene elongi ba fantôme poso elemba nzota personne âgée elongi mabele trop moche tolo azana tolote azana simate kende kolia ba nye kebana batu to mona mabele kitoko bien mwe yo zambwa yo musu to choka to bina bambwa comme ça soko lienye mano opangusi couvre no sisi ko lienye aloke siko mbwa lalio muninga na mbwa po mesande ko lia lana na bambwa po mwana na tata na yo oza déjà somo mbwa lalio babimiso lio mbwa sombwa sisi libata lalio lisusu libata pa lalio kotio muchopo poza na animal soki li ba boye sa mana la mga siko na tongo la sosono couleur kaleso la mukina na tongo couleur po kaleso tanga mai amana yo fo la saka mama paradis maîtresse yo sono couleur kaleso o la na tongo yo soma mafuta sans hydroquinone na mana o parola ka mafuta oyo elongo no ba mbiki di wane kanga mo na maboko yo chaka poudre bongo mo sa na 26 teintures tellement mama paradis sur la vidéo plein de journées. Je n'ai pas de mwinda, na boma na mwinda, na boma minde pona mwana minda ne esala nga ku flou. Tala mama paradis na bomi minda, amanata na bomi minda, tala tenti bien de qualité ça, ta tenti qui tourne na bomi minda, ta maboko ne zaka gu. Kendo lienye kuna mana, kendo lienye aussi so lienye di bumwane vimbe le susu toboge chargé, elle est oyena tegeliote. Na teke lote sumbi so ba nyo ya do Dubai nyo so uto liako e sumbi so ba nyo sumbi allez ça le pe moi taille pote o esa la taille ba mama bo somba te koti o suka kombo na ngo lio kangami o melio kangami ete yango ezo bo boka kama gene tufuma ya e gene tufuma eo mobo komo mana akanga chasser fil na nzoto mana o so la ti robe Amikangi, c'est normal ça la simate. Pour chasser fil na so moi ça kangi on me kata na ke kati yebo. Yo simezate. Et sika mi pende bacha makolo. Et sika makolo bacha suki nini. Et sika mkongo. Lata doni za mutakala. Amana nyo so no sala. Osa elogote. Oza faux chéri. Oza faux momi. Yo faut la sango oza vrai chéri. Yo faut la sango lekinga. Ponga na leko ka tisko na leko amana. Même linzaka na o eleki yo linzaka. Ta fait naturel na tongo. Amana yo ndongo zana fo ya mana tongo. O yeta la string. Ça ka mais mon ka système à plage. Okenda ko sukona ma terrasse. O bosolo ko ndo sukona ma terrasse. O la takani. Kilo chodo la tongo na mkono pour ba photo za kana musika video na musika wana mayo distribution. Amana zongisa mayo dobe wana la taki wana. Mayo dobe wana la ta na plage wana no ma terrasse. Zongi c'est la biso maillot de bain. Oh bon mon aboye. Et so iteza beurre de karité. Ils ont travaillé dans la lème. Dans bebo. Oh. Toujours toujours beurre de karité parce qu'ils ont travaillé. Et ça que mbebo no comme posoter. Pour oh no se longo. Ça que et travailler dans mbebo et botanga pe mbebo. Na bien le beurre de karité ça trop bien. Oyinda te na bato no chaba choko belo na posa posoni zonga kitoko po bandela sko choko no ya sans hydroquinone pakola ka beurre de karité et travailler botala sko expérience que travailler botala comprendre comme des naturel la belo la belo te na naturel donc ça veut dire tout beurre de karité ça. Vous comprenez? Normalement pour la beurre de karité. Présente trop bien. Trop bien. Et ils ont ça pour se sous bien pour se languer bota, ça va bébé. Vous comprenez la mana? Kendo liya ba diarrhée kune simbi non parce que osana mais comprendre moi ce mot di bosso zate simezate. Mais oyaka tu l'ouvres la gueule, ozo finga baso ba leko na kitoko. C'est normal on a compressé.
balobaka batami kuso baza complexe na fini batami kuso mingi na fini ka mana po mana za mukuse ya makasi kana mona mana amana masa mukuse et donc na yebita za même pas na ba mettre to ko mesurer amana ke eleni na Dubai Olexa Air kendo lia nie kuna po bato bazolia ba nie kuna bala ba mabele yo zono na libele te kendo lia nie kuna pa Dubai ba luka nde batokola bino bakanga basinga bako lela yo mabeso mamonika tai na yo ozono na libele te simate baloba mutu tozo luka nde ye yo azana fasa nyama elongia mutu poza na misu zolo mebile ombe mabe mais ozana fasa nyama kendo lia nie na Dubai kuna lelo za ki dose note lelo za publicité mais na koyele dose no chiko sa no ba Jésus capture d'écran chete na leko na teinture na leko na poso kitoko lebo zo ko ba to ba capture wana yo za bongo ngana na bongo te ngasa la vidéo tous les jours naturel sans caméra sans rouge et sans poudre sans rouge à lèvres sans crayon sans ni non ça donnant ça live na naturel ndenge mama botaranga loko zenka bolumbu na kata bilamba naturel mais yo so sa vidéo naturel oyo cheba éclairage wana ya kitoko wana oezaka na ba téléphone oyibi ba image ibote kotomoka moi bo pelisi minda po bato ba mona bo non amana couleur obimisa ko na couleur wana te na yebi yo bien yo zo non yo to pour ba mo vate belé bon yo fia karola te belé bon pour la ba mo vate ba diprozol ba clotec ya ba mai ya ba liquide ya ba sérum obimisa teinture obimisa lukuta ya tala mo sa na teinture na tango kuna bendi rideau so na mina bima sous dégâts pona bendi ka rideau na kangi voler dans la mo na chalet amo parce que moi eza ngo funga ba voler mingi po moi ekote la ngana ndako dans na ba teinture mo bo moi c'est mo na suki na ngape je suis pressé yo zo ba o Chantal kata suki ya mana maintenant na coiffe eza de ya coiffe ta etala ekeko tande bataya ngana ekeko na mfia mutu munyo no wayote ngana salon ba ko ngana facile pona mutu lo wayote zo un grand mutu wa mutu gaya amana mutu boliti wana misu mabengana na misu abasita nana mbunzu abasi nana zolo ya basi nana munoko abasi nana fossette mana nana taya basi takingwa mwasi nga kwa yote ma zapoli zapa mama mwasi tatango mana nga kwa yote yo no mabe t'es trop moche wa moche. T'es une vilaine fille. Pas trop vilaine. Vous avez la quantité, t'es la qualité, vous avez la mana. T'en as pas. Vous avez vous avez ni qualité ni quantité, vous avez rien. Vous avez un bois. Mboa kuta lego na libele, pour libele mboa to mona ngana ekpeyaka. Yo mboa lego na libele. Ta moi ça za. Moi ça la muki. Moi ça za. Qu'est-ce que ça dit? Un bon thé. Et moi, je fais ça. Moi, je suis star. Star a mis ça. So, zala ngoto nga oza star, faut mis ça. Pour ça, star. Au moins, tu fallait tika choko. Moi, tu comme choco frappa, pas ça star. Alors, maga, nana pembe te vieux, non, que choko ma bena na na zali fali poupa. On comprend? Faut que tu sala. Moi, na Nicki Minaj, j'étais aux États-Unis. Faut mis ça là. Moi, c'est pas ça qu'on a dembouma. Yo. Moi, ça t'a chaussette, c'est la honte. Ce que t'a chaussette, n'a mis sa bateau. O t'a chaussette, bah, mon lolo, mais est ce que l'on dit bilambe l'autre, ma boissa. Oh, maman, bana 5 na Melissa. Qu'est-ce que ça dit? Tcha. Stars à boite. Zanga sima, zanga liboso, mboa, kele ni na Dubai. Kemo Dubai ba luka bato kwa bino. Surtout yo nongo kote sa mbongo so ba monyo ka baba. Voilà, la personne qu'on a cherché c'est elle là. Sans ma belle, sans sima, ozanga moulayi mukuse mboa. Yo mo bando kango bando yo mo doza bando ko loué yo. Bake nouvelle chaîne. Quand au Dubai, yo faut lire ba nien par jour faut lire à 27 sac à nien. Et ça là bien. Autant de ce qu'on a déposé, ils ont dit boumoué que c'est abilo. Autant de ce tundo, autant de ce toboga. Vous comprenez? Là, on a temps. Je n'ai pas le temps. Je vais aller au travail. Moi, je bosse. Moi, je travaille.
Il est illettré Amana. Amana illettré. Amana, tu sais pas lire, tu sais pas écrire. Ngana star. Kobulela nga kote na kotanga commentaire aux les kate. Ngana na bureau ezana. Au fingi batake yo. Au pesi message ba pesa message. Au lingi libanga ba signaler ah bureau. Yo mona to le kakao. Yo za peuple te mana. Amana za na fanité. Oza rappelle na peuple te. Oza rappelle na bureau te. Doza lokote. Oyoki. Oza na mamité. Yo mo mutu mo ba fo kocha au fingi oza na mutu te. Aza bataillon. Taka yo mo pose kila mama paradis. Amana yo mo fan. Amana za rappelle na kata paradis. Posa fan. On s'en comprend. Doza lote. Waka faux chéri. Fais mon cousin na kata paradis. Fais mon cousin kwa tasa café. On comprend. Makolo bien te makolo polanzoto bodo. Tout le monde te lemba quoi vieille chaussette abandonnée. Makolo lemba comme ma belle ba personne âgée. Moi ma belle a koko soka melis ndenge peya. Ndengoza. Moi ma belle on ndenge peya nde posono nzoto eza. Fais-moi ça goûter la chambre. Fia. Fais-moi goûter la chambre. L'on a éliote dans sa pibe ma foute. Bonsoir ma fouta. Ma foute est ma foute est zali. Tu peux ça m'a pris na privé. Ma foute de so parole on métis au telimba mort. Ma foute est souka. Ce que ça pour son casse faut que tu en 3 au telimba mort. Si c'est ma mère de qualité soit besoin yinda maman on se sombe ma foute pas maman paradis. Na ka bo lobo ma paradis to kati to telimba kasi to pem ça pour son na mère de carité. Pour par la mère de carité nenga maman na saka. Nane été zo ya boye fona za chocolat to ba moya o eza boyenti na chocolat toujours na consommer bière de carité nanga là na obi mana été na coach vert jaune mais o aza na posa pakola o somi wa foute ba mama paradis le parole ma foute le botie bière de carité le o sabi o zo mélangeant au moins pour son ndenge ezana to yo sola to tira le numéro de téléphone et mambo ele kana mokili et si ka place a mana fallait kende kolia ba nie batu mususu bazo kende kolia la mana ba nie amana monde nous avons que ndolia ba nyena masubola na ba mboa yoki yondo fola na ba mboa na ba makokolo na ba mabata po za mutute po za na libele to za na simate siko biso bata mokilo to bata normal po bato ba ole semno ba nye wana ba bata normal te ba bata mokilo te bo ole ba nye bata bakufa siko yo bata kufa mela mugi amana ne yo o fana na mokina biso to la na ba mibalo baza normal na mokilité yo faut que ndola na ba mbatu wana bata monde nao na charger na le loté na roya roté onde na terre on comprend la bête ko de ya bakao moto ko funza page seka pour kokate et ceux de osomba bikeko ta masute na page na osala seka osomba bikeko te pour ta mate so bikeko ba leki bu ba bloquer la page pour zo somba bato yo folo somba kutu o luka peuple na o public na yo zo somba bikeko bato ba tshaka bangwana batala ba tuté ba face profil ba bloquer ba wana mokilo ba bloquer bato ba tshelo bikeko fimora ma weli so yebi lo côté il est très zoba il vaut rien na mokili mwana no muyibi ya mana taboke mukana mwana centre commercial na ko la sa vidéo wana pour le ba téléphone tu ekufiza na réparation ba réparer ba téléphone ba ndekolanga eza na mira kingasani et c'est nga kama paradis nda kita laksa détaillé bino ndi mwana zo yiba ji aocha shiji na saka mama kasaka kimsi caméra abombi saki bazo yiba ji donc mwana ana kinda ko yiba na mama na ya mana mwana na muyibi siko mana yo ko finga batu muyibi yo boti mwana moka bota mina poto maza voler ça la vol étalage c'est grave ça na bana poto mwana na âge no mwana mana yiba ka bande ko nanga fiera bozo mwana na leke makolo mikuse mwana ne ya ko kosela te bake kosala ba centre commercial na mama na kusala ba course mwana yibiji mama fungoli saki mwana tiena saki donc manane ti jena mwana yiba ko za ba 3 €. Donc yo ko so imagine ya 3 € to ko to so mi ja 3 €. Hein? Amana. Wana problème ozali bombe wana problème kasi on bano balbaka bano tata fungola nzela bano batusha bango ta na famille ta cousin o bano ba viola ka bango ba bebaka net yo beba do esprit no kendo nia ba nia kuna ba nia nezo zelo ba diare wana ba poto po ba Dubai wana ba futela mana ticket ko na o def sama na mukanda ke Dubai kuna ke ndoliena ba nia wana vraiment ezo zelande yo amana
pour quand les longs non des aramabe et qu'on vend ça massacre ni wana donc koto Paul abwaki nie koto nana abwaki nie dom anmana ozo ata olia nie na ozo lia oto pozo na libéré to pe na simate donc ba place na sika ba mabele ezali abase en question on a nie et ça là bien que moi na kenda ko yiba bongo moi na kenda ko yiba jibo amana ke nie po moi na kenda ko yiba bongo moi na kenda ko yibi bongo amana moi na yibi biji yo fungo di saki mwana koti siji elobo yo fungo limbango batina mi ofinga ba fimo mukuse jipene mabe caméra na ya flou après ça non voilà vous allez penser sur caméra amana teinture mabe amana teinture flou caméra ça qui flou amana teinture mabe teinture flou na journée ba mana yaka tika liboso caméra na biso lata doni biloko no ta bitendi te biso na pourcent nga pona nga lata doni chama posa no na simate ko zo bwa sa mi pende na pwana lata string po simata na moto te biko zano le duso sumbaranie ozana le lokote lata biso doni to ta mukongo na ba géographie na yo ba jipa no lata o distrait biso pe no sande na expliquer donc lata mini jip o ninga ko ninga na raté lo lata mini jip posa hotel mi tout droit Toromona mana. Yo miniji posola ta poso lembi lo zo ninga so ezo bouger sous poso na esa sous pété esa sous esa goûter. Yo ça la muta kocha ko tendeni. Tellement normal ku te sala o bien o ninga na te comme ça poso na o lembana poso za lo wa shingo mi balie ba chese comme mafuta l'huile ali shingo me comme pat. Tana bien de qualité za makasi ko le ka poso na yo mana. Yaka mutakala la trabiso string ya body mayo dobe mo ipese bi mekende piscine la trabiso mayo ya string ya oteme na biso 5 minutes na caméra pesa biso mu Congo soki yo amano kota sous live soki yo amano za suna via internet po batu ba mona kindokino ba mona ka li dusu e sumbaranie po yo zaka na li dusu sumbaranie za wana feste wana le logo bimsaranie amano vous allez le côté maman. T'es trop sale. Amana, t'es trop sale. Wana nzoto abasite. Comment moi na mosuza nzoto abasite mo finga rabat. Ozana nzoto ta moi ça ta muketi t'es trop sale. Fais sur la noisa. Ozana na di dusu mo do ozana ti mutu mo batubi do mukongo mutu ba cheka li dusu ba sumbela ka chu. Do yo zana basala mukongo kaka a choka li dusu mo po sumbela ka chu. Do yo zana le ko sumbela. Yo zana le ko kende toilette. Je sais pas comment tu vives. Même il balance ma botte pas les belé bon on a comprendre mi balango yongo za oboti na o chiki ba kimio oboti parce que ko la moso wala manene ti o la les lima pour fumo za kana mukongo na mi pende ana fesite ana luketute aka na di dusu skania esika mutasumba est-ce que ça c'est normal ça moi tu n'as pas care nana pas ma raison anda posez là. Je suis en limite. Voilà mon chien. Ah bah, il y a pas le bon français. Ah, des raisons. Hein? Moi, ça, ça va teinture, besoin la mouine tonga. Moi, si teinture, qui t'en comme tout bien. Ben, des caractères, on a toujours ta. Vous comprenez? Vous comprenez ce qu'on a fait, bon. Dans les gars, ça, il y a l'eau, bino, bozo, mona. Banana, zana, live, na chebe des caractères. Ça, sur 20 minutes, na bino, banana, chebe des caractères. T'as ce que l'on dit comme il toko. Bota, posonanga. Amana, yo, poso, ko, zonga, boete, ce qu'on poso, moi, déjà, boete. Poso mwana siko lemba. E boti ba silike kangami poselonge kangami. O silika papa malanda kuwa mwana tika o silika te poselonge de baby. Poso za kombrete. Tanga poso kombre za na sekata. Ta. Poso kombre. Ya ma futa na biso ya sans hydroquinone.
En tout cas, bande causes trop bien. Tu as le numéro de téléphone na page. Bon consommer ma foot en abino, bozela. Bon consommer ma foot en abino. Bon somme ma foot en abino est métissé, ma foot en abino est normal, ma foot en abino est bien poudre en abino. Oza ma foot en aïe gardaka bien mise à sens hydroquinone, aussi poudre non, au tien la carte. Tu vas rebêter non ma sola ba Dubaï. Tu vas attendre à côté live bana sur 9h. Nasa moi aspirateur nandaku, na ke bon sa chambre. A préparé na ke musala na pona comme d'hab. Vi na nga musala na kangi beurre de karité na nga. Oh là non pendant 6 mois posa beurre de karité ba pour la malé. Baté na bino yango ba mama. Oza poso boaka libumu net mama paradis na tango oza na pour ma libumu te pona graisse za mabe. Baté na bino yango ekoti. Bola ndamana te. Amana ndenga zana. Kokonda zo konda na stress. Mon soko kokonda mutawa konda stress yo mona pose baby eso zo pe ya ka kokoya. Pas da pose mabe. Kokonda mana zo konda stress. Pour mona ndenga mutawa zo konda me libumu zo tika na munene. Si bo mona mutawa zo konda me mipende zo vimba ka likolo to bogen zo vimba. Si bo mona te. Da mana ya kwa koloba to za mwasi mo longi mabe. Kota la évidence kwa mana. Kota la évidence tout de suite là. Amana moi ça là dans l'embête saleté bon tembet nous pesa mabe chambre nous anga ba kilomètre ya kovanda espace ezate na tela muyibo twana ezanga pe marque. Tu comprends? Sorti ba poudre na lo kwa mari liboma sorti ba biloko na no tchaka awo matiti lo kwa ba pharaon wa mukolo ba makiage mikolo yo tchaka ba biloko mati yo tchaka biloko pharaon amana amana tchaka biloko pharaon matiti wana jini na ngoyo wa biloko ba tchaka ba biloko ba 46 ans t'as quel âge toi? Pas je fais ba tchaka ba makiage bon moté tala ko ba tchaka nga moi crayon sur YouTube ba benga ngo sur nini moi crayon ba ni ndo na zo mona bena mona gêner nga mabe. Ba je fais ba tchaka biloko no chete amana tatouage mo ya kala o tene longi wa mana zana ya kala yukula ta bomo na ka kolia ka kolembula ba fesula bana basi mwana nwana mwana mutoko yeda ko kutu jeune fête la ko atela ko ba coupa na dokasi zakani ba coupa na sikana ko batana amana chaka maquillage o chetile wala nini do amana yupo hutane poka farayon yusko pa farayon zakana yebsanga tala camarade farayon oyo mutakala oyo mutamabele rouge. Wana jino wa mana ndoki. Po ochaka bilo. Nino ngo chaka matako so che crayon. Moi lo moi Mathieu ndoki satana. Wana ni ba maquillage mo ya kala oche ebendi we. Mati yusko ebendo po wa miso kwa ligborodo. Miso kwa ekate la fufo baluba. Tani suda. Tani suma be man. Amola telongi. Tazolo. T'es moche comme... putain. T'as mon nom, quoi, ce que tu as je t'aime. T'es mon toit, mon nez. Je t'aime. Moi, je mourir de sigo. Comment la gare, moi, n'a venu, n'y a maman, go, boye. N'y a ma tchat, go, tchoko, baby, c'est ça. Je t'aime, moi, mon coup, c'est ça. Gata la baby, c'est le malade qui toque. Ça capture la main. Ça capture la baby, c'est le long. T'es trop moche. Moi, je crois que tu m'as dit, t'es dîner, voilà. Doki amana yede ko yenye fie hydroquinone ba mambo baso mafuta yé ba bito changer formule bato maboko to pesa ki formule elo abino na pasi boye formule sike ma pada telisa bino maboko to zubilo ka sika biloko sike na telis amana yo pe yaka ya kufa soni ko mona pasi yaka na tongolo no ma ya Congo bololo lemso na tongolo ma ya Congo bololo mu Congo no wana na li dusu na ba choka pop sumbaganye to go fabriquer mo ndamba fesul po Congo bololo nezana mana lemso ba fes ne bombo mana kata di bumu na parce que ne di bumu ne za munene mu Congo ne za munene mu pende no nde za minene lemso ba partia ba fesul ke ndako bomba makuna yaka mana na pozo no na li dusu bien luka chomo ko mulai na tindelo ma ya Congo bololo mana otongola ma ya Congo bololo fo chéri e simba na otima mbosala soni yaya yako la sabso collection ale buto alelo o la le buto alelo la sabso na tongo ndenge komi la sabso collection ndenge komi na tongo yo la sabso
amana okomosomba na basoutien de oyo ya sika amana amana John amte ya mabe John sombi so basoutien en plus yo mosimo azobo so basoutien zo laksa biso yo mosimo le laksi ozakata na soutien te amana wa salité bo mutabo c'est normal bo za tina soutien basoutien na sombe la oni olata ngona tolo ni soutien no somba mana to za non bato yoko laksa biso nde kaleson olalalaki na butwa lelo po ozanga na chiyo fese ezate bacha oka mukongo na mupende bacha oyo dusumo chiu po soko lie okenda ko digérer na westiana laksa biso kaleson oyo olalalaki na tongo olalala na butwa lobi ya mana biso kaleson oyo olala na lobi bo komela mana kuna mutu pose beba personne âgée wana voilà kombo na ye mikolo ala personne âgée nzote beba ye une vieille boy bisa vieille dame wana vieille wana boy bisa kota na live aho laksa biso kaleson ya tongo na lelo couleur nini bimi toye ba nombre de mailles ekweki na buta lobby ekweki ya couleur nini bobe bata pene boya na mwinda amana bimawe bata pene bazapi o bata pene bazap Dorcas bata pene bazap radero bata pene bazapo ya mane kitoko belesima fani kembo na lobby bata pene bazap boya bisa mana kota na kamera tota la kalesona yo bagi bon yo bagi yo mwasi yo boyi yo banga katola samba butu yo kola samso kaleswa butu a lobby na tongo tota kalesona na couleur ekomi soto kima wate kando zona mukana meto bongo laksa biso kaleson yo bako za yanki yo za edit yo sinyanga makamu amana yuma zoba mana mambendra na mona te banda na ba finyo so ba yuma kama na mtambenda na mwa telefone ma flou mana lui bo sana pa ko sela bino ngoli susu telefone ko bi ma flou ta do ta mana mti ma flou o ya ngate bata pene mo benga mana kota live ko ngaka mitona ke musala bo benga na ngambua piki buni wana une vieille dame là bo benga vieille wana vieille c'est bête ménopause bo benga fie ménopause wana aya awa ako laksa biso kaleso buto lobby ezalaki ndengeni bata pene batena bino ngoza na sexy chocolat batena bino koti bate bo ko somba bate bo boka libumute ya makasi ya traitement ya 10 jours oboka mi libumu okomi libumu loko anga beta amana fina ga libumu ataka ba plastique amana bota bokoma libumu we moi ça nguna tonga libumu ezate ta libumu plat kalolo libumu plat amana ke salisa te bota skona na kota onde amana kota na kufi nzambe amana sala ndeni na chasser pardon na kokate amana kota onde na kufa Yesu akokate o akokakota libumute pardon neza a domination boye bisa mana kota live akotika te boye bisa mana kota live ala so kalesona o alalela kilobi na butu totala ngo bata pene totala kaleso ya mana o alalela ki kasi yale bagi aza soin yali ngangi base bongo mana okata ni bendeni yo fola sabiso ba kaleson yo bande ko somba ba kaleson o sombi ba kaleson na ba soutien na tolo olatela ngote kaleson na poza na masoko olatela kaleson na te kali duso na ba chopo sumbaganye yako laksa biso kaleson o somba ki avancha o laksa biso kaleson 1,50 total de gende komi 2 jours yo laksa biso amana na siliso mayele amana zo kokate amana amana ba amana uzaba biteni wala bizoba no lataka na ba jipe na etene jipe ozo blo wana bi chaboté wa blo ba chaboté blo ba katia na di jipe no lataka na o lati 2 jours blo ba katia o ba bunda nango pa la ye di ndo to biloko bongo ya ba kabo se so be pa wana ba jipe ba fia poto ba lataka to so ba blo no wa po mo no ndoki ne te ko lata jipe bongo vraiment ya délavé wa délavé voilà ta blonde bon hôtel ma poto j'ai pas de laver on là tu vois kola ta suelo kona terre yo ko simate yo mo no ko ta pantalon to so che buchu bon buchu somba ki laksa biso ta la buchu somba ki niveau comme na yindi déjà donc buchu no somba ki asika yindi laksa biso kaleso o la ki na tango yo zoba kizengi
Bata pene boya na mina mbume kwa yawa. Bata na bino na ngoyo. Na pesa bino conseil. Na pesa bino conseil. To kotika entre parenthèses. Pona ba nie oyo. Ba ndeko ba okende kolia na Dubai. Ba nie neza en correspondance ya vie amana. Amana de femme mana mwana ne liboso. Neti mwana amana. Neti mwana wa mibale wana. Na oya ovandele nanu. Ya misatu. Fona ya vamale na za pose. Bien ba chombo. Le na yaka. Le na yaka. Sugo na yeli yo. Pole ona sa pibi. Fona to detail mwana wa misatu wana mana. Ndiye bat bachaka ye kate. Donc on a prometto de bilo na yo loba. Na ko finga yo, na peso pe conseil. Na ipe ko detail mwana wa misatu wa mobile. O amela bakisi. Pour moi na amela bakisi. Ke yo finga ka Trevis. Ko finga Trevis c'était Trevis aleki bana o. Mo na Trevis te maza moto ya kana buto ko kate. Batutu o balwa mabe Trevis ezonga la bomba so ba fimbu. Vous comprenez? Abi Chantal Bola Rose a complexé moutouté. Binotou va complexer nanga. Pour landa binoté. Vous comprenez? Yo moutou benga nga complexé keba. A complexé notre. Yo na ebele Rose andoki. Yo na ebele ka ngana ebele yo moutou benga complexé. Ngana ebele yo za andoki. Ndoki ya solo vraiment. Ya solo vraiment bima na buto lia ka bato. O yebi gwa misunya bato. Yo mona tika no lebisa ko sute ko za ndoki. Oya combien il faut tenter ba combien bene tena tu ba ko tantenga bozama bande ko nga bazaka bandoki ba fiana ya teke ba jende bo mola ko basala ka hando boete baza bandoki basala hando na moi so na beti bango na butu pona butu na frappa ka bango bazaka ma bandoki bondi melanga bozaba obligé on di melanga te menga na yebi ba bandoki. Vous comprenez? Voilà. So bon on a leader te ngamo leader. So bon mon est en vacances. Pour battre balinga mo ba mon chef na bango zapi. Chef na bino en vacances. Donc ngamo na remplacer ngamo mama paradis ngamo leader ba bifri de ba chambre, to leader en vacances. Bat bakenda ba vacances na bana. Donc on peut pas biso la paradis to voyager. Mais yo amana ozarandoka solo. C'est on peut mususu a payer pas zarandoka solo. Vous avez ndoki bino mi balé. Vous êtes des sorcières. Mais bon, kokangate. On a non sérieux. Bon, on se batté. Mais maintenant, on a un mois, on a mis ça tout. On a zoba zoba na mena rabatis. O kanga ba suki na mutu. Non yela e. Na yo détail moi na po batwa chake kate. O zoba na bidi bidi no zakani na ndako. Non ya. Yo za na mnoro finga batu te ebi sina ligo no finga. Mama ebi. So na yo ko kate ngobela liboma. Okoma okosaka ngai wote ya mano yebante wa elote wa salité nzoto kweya nzoto poso kaleso salité laksa biso ola na buto le total salfi wa mo souffra moto apasi fi azanga tolo zanga na sima fi garçon wa moi mobali za moi cité taka moto za fait cité ba choka mo kongo na mipende ba tobolo lidusu pour que dans sumba. Ya on laksa biso on teme sur la caméra pesa biso doni tout le monde a yo doni avec string yo boko za nzoto kitoko nzoto anga lemba bon on laksa biso ka septa ba mona nzoto na kitoko nzoto lemba nzoto apete silic nzoto kangama ya silic tatouage au na mpende simbe tatoke bo manduta goûter vous comprenez deux ans nzoto mo rolengisa mututé même ba mike ba lengo na nzoto kitoko même ba chèque de ça ba lengo na nzoto. Nous autres, ma personne âgée, vieille dame. Tu es une vieille, toi. Très vieille. Ma tame est béba. Alors, ma tame basse, c'était ma tame basse, n'est à kilota. Non, ma tame n'a pas joue. J'ai des joues. Ah, ouais, attends. On se voit. Bébé. Pour ce bébé, ta. Yo, pour ce bébé limba. Pour ce bébé. Malpo. Vous avez vitamine. Trop d'hydroquinone, t'as plus de vitamine. Pour ce quoi, on colle vieille dame. Na yo finga moi no troisième na la ki no ya. Na yo détail moi no ndinga je déba blone et tout. Na yo détail. Na jupe moi ndamba bilamba na epa John. Ya yope na récupérer de ba caleçon nga. Na récupérer o nga fa na récupérer. Là na oya na koya siko na lati ba gant pa biloko wana papa John o copain ta simba ngo
sans gants mabe na koya siko pona récupérer yanga nazui ba caleçon nanga pa John nazui ba biloko nanga mikemike nazui pe na biloko mwana zoba na pe nazui yango pe manda mabilamba mwana pe nazui le na ya ko to sa live rendez-vous za samedi bon mona biloko mana na koti on na cave le na yo bimisango na bimiselo momo na populé nena bimisima on a populé to détailler la mba mwana to expliquer mwana na mela ba kiss o ya misatu ya mana bota do azaka na ba dega na ndako ni mwana ne liboso molemboli ya mibale yana lembola ke zoba ya misatu koloba kutu o mobala na aleki bango na sondako mobamba na dendo kaza na mama na dendo petit wana ale amana ba chirurgien ba komaki ba kata mwana na mobali ba kata dendo ba bambo sika ba biloko na de matakumbele mbele no zaki no na se wana de matakumbele poza ka lelo mo duswa niei koto yo matakumbele mbele moi de biloko no na matakumbele mbele no za na wana mana de biloko matakumbele mbele na comme ça ba bambio ba pochi ba fesulo ba longola pa mwana no ba bambio ngo mopandi na yo détaillé ben na fingo bien babi Michaela Makandos Michaela vous comprenez babi Michaela Makanda moninga Frida Bachar vous comprenez tozali yama kitoko belesima nga tiki bino ba te koti to bwakela bino numéro de téléphone to bwakela bino ba mafuta pe koti ye o pe sala bino boye kitoko waza na besoin choko bo contactenga otika choko po poser asusu bien bo contactenga pour na bien de carité ba mafuta na bino yango ye yango yango ye mafuta umela raté to changer bino pomade ya kento ba o te ba o pardon ba oyo ba parola ki yango ba kento zo longwa kate to changer pomade mais ba o longwa ki déjà bino boza na même traitement bo bouger te pour sali bino ti to makasi mais ba o ezaki mona pasi to changer bino toujours te na biso yango te o zo si sa libumu te o yo sa bien et si sa graisse libumu et si là en tout cas merci na bino mo ba maman et ça langa plaisir pe ba papa te rime na maman pe pour ba papa les bo so ba blog ba maman paradis et zo zongelanga maman paradis tezaki bien tezaki kitoko maman paradis mafuta ngo nazwaki ya muke pona meka metinela nga po munene maman paradis mafuta esa nga bien maman paradis batlanzela ba tunanga opakola nini donc esa ke bino bozana bino ba gentil bo me masu ba client bino bo gentil bo me melanga ba client zo me ma client mais bon ezate ke batuni mo opokola mafuta nini obete okosi mutu te yebisa mninga vérité na poka mafuta na so mango pa Chantal Bola maman paradis to ça ba poudre na biso en plus poudre ezala raboy bon moni mafuta oyo eza déjà mélangé na poudre na kati pour comprendre raté poudre za part pe déjà mafuta poudre kota na kati soko sombi poudre na yo eza pona ozui poudre tena mafuta oyo yo pakolakala oyo yo za na ndako na yo oyo eza te soko sombe na ngosu na poudre te yeza de na poudre na kati à bon attendeur sali faut que je prépare le Keller il est 10h30 faut la préparer pour faire la Trévis là c'est la Trévis frites Trévis falia après moi il faut que je me prépare je vais aller au travail je vais préparer le gamelle pour mon homme et moi-même je prépare le gamelle pour moi voilà ba maman bonheur de gros bisous na bino sika boza babi mama Rosa balobi dada balobi Fanny Kembo babi maman Micheline Mishingi tandenge zalaha babi yama ya kitoko belesima ndenge zalaha babi Blanchette ndenge zalaha babi joyeux anniversaire encore babi Nicolette Maboko Bank ndenge zalaha anniversaire ils ont continué de la part de Chantal Bolo na beti ba maman d'honneur wa paradis ba maman bonheur ya paradis na beti bino tara bino bato basimba mbongo na mopepe quoi donc mbongo to saka Fanny Kembo so abida kita to kitisi to kitisi ye babi ye moko Bruno Arula Bruno Arula mon vieux babi vie nga Bruno Arula et 19 na ndenga London vieux solate babi ye moko Robi et nga Robi Vwemba babi ndenge za Sandra Ndombele motema gile wa gizo ndenge za babi ye moko Kevaka Muzuna babi leader
babine za chef d'état-major ndenge za babi Sonia Gigozi mbongo no yo pour la soirée nazwa ki mbongo no ya soirée en tout cas merci beaucoup nazwa ki compte recharge à PayPal soirée auto préparer na bisa ki bino toujours ma parler à préparer soirée bo les maté to tinde la bino ba lien bato ba tinde privé ba mandat ba to tinde la bino lien moko uniquement sur cliquer memio au sali virement na yo toujours na caisse to na 3000 balles to na besoin de 7000. Mais ma maman bobo tini mbongo to kotika 3000 euros s'il vous plaît. Donc tout ça la moi lombango o alinga maman paradis to tinda mbongo poto aider pe bateau bazan en Afrique soirée na une soirée congolaise donc soirée zoinda kami peut-être terrain zo fungwama donc tozo na terrain de ça la terrain comme date et tezoya donc tout ça mon activité ya ebele faut que ça là. Donc voilà amana yo na oyela mwana na yo na oyela pena yo meza samedi po na zui de ndamba bilamba le na zo ko laksa bilamba na zo popula na na sabama na popula na pesa conseil en même temps na te ya mwana en même temps to ke bon de gros bisous kota mana te stopper mais mana réfléchir déjà sur za mbongo ticket to kan solo mbongo ile ba na Dubaï bon voilà baté na biso yango et aussi ça di bumu baté ça sexy baté ya couleur ya kitoko baté ya ba design ya bien au melengo za la décité pour ngate mana les canaux réseaux sociaux na linga atena ça ba aventure na teka ba aventure na réseaux sociaux parce que na yebani na mutu munene ya mboka ya Congo na ko teka la bino blog teke ya mabe et sali bino mabe et manifester te et za la honte pour nga pour na bana paradis ya on ya ko teka la bino toujours pour na cha façade nanga Angers na la star na ko teka la bino toujours biloko bien o esimba rapé bino o so maman paradis ma faute simingate na ko changer toujours formule peut changer maman paradis na parola qui pour moi de salinga maboko boy na ko changer formule pour tout échanger c'est comme ça eza laboratoire jamais na ko décevoir ba client nga et jamais na ko décevoir ba tunanga. Voilà. Donc de gros bisous na bino, ba mafuta na bino yango yé, toza na point munene, on peut ça m'a pris à te ba te na bino yango yé, bo benga. Oza na posa ya teinture ne koma kitoko, nga aya mona tiki na nga choko na pour la bière de carité parce que ça la peau bien. So na bina de pour moi na pour la bière de carité mais so na bina bandaka pour la mafuta, pour moi na ça même pas une semaine na tenu sous makasi na ngali. Donc bato bo pour la ba hydroquinol, bo mona moya se sortir ezate pour se beba, bo ke de sikate, bo mona pas cité, bo ke le mafuta na pharmacie bozwa bière de carité bo pakola pendant maximum 6 mois na nzoto bo mona ndi nzoto ataka 2 mois pamboso ekoti yo o ninga siko na posa donc okoma na teinture moko incroyable quoi vous comprenez et ils sont même sur mafuta ka bière de carité o nezabo des gros bisous na bino faut que je prépare là que je mwana fana lambela mwana na za mama tout boya balinga ngalo rendez-vous ça samedi vraiment tout cas to uniquement to quitter la ka boya balinga uniquement. Émission sans complexe, mais bobé en trop. Ils ont des temps. Bobé en trop. Maman paradis, mission banda qui a sans complexe, on peut ça qui mission goût. Donc na resomba bilamba zara, na goût na yo oui ba mami problème les atenaebi. Naebi mais mission sans complexe bilambe zebele. Bilambe kotaki na kotisi plus de 15 ma nouvelle collection non ya tozonga émission sans complexe. Bon mais pour na sala on a YouTube, tozonga YouTube na pelisi caméra ya page na pelisi caméra ya YouTube mingi toke na YouTube pour l'émission na biso ya sans complexe kuna to sala ngo na YouTube. Donc de gros bisous, je vous aime, I love you. Allez, Frida va charme, hein? Maman la Méradine, ma copine, appelle-moi. Babi bébé c'est Doumou, ma papa Doudou Mbisi. Ok? Paradis oye. Allez. Bisous. Bon, par là toujours. Bon, maman paradis. Et quand tu soubères des carités qui toko. À part non, bah, pote, na zoga. Ngana moutouna trop brutal. Eh, so non, ça la gara. Sandra! Non, mais la zoki, ma paradis, ma lemme, la zoki. Je suis comme ça, petit, na dodo, la pomme verte. La pomme verte, je vois le numéro, la page. La vidéo, oh, pour le numéro, on a un tout est d'orcas. La vidéo, on a ça là qui. Je vois le numéro, la page. Au côté ça, on a live. Comme ça, tu vas contacter na WhatsApp, oyo ya sika, na numéro sika. WhatsApp, na oya 42, et ça, na réparation. Na zoa, on a même sur samedi. Batu botinda ki mambo, on a bien na zoa, ki pona tinda vino ma colis, na zui problème ya WhatsApp et koufi. So ki boko ko permettre, boko ko permettre, tinda nga adresse, na WhatsApp oya sika, peut permettre nga, na tinda vino ma colis na bino.
bato de na récupérer ki bambongo o botina ki bambongo na moni no ba code té parce que WhatsApp wana ça bloqué donc bloqué dans le sens que ils ont la réparation voilà je vous aime petit nanga Dorcas joyeux anniversaire à toi joyeux anniversaire à Koko Nanga joyeux anniversaire à beau-frère anniversaire à tout na rata qui na trapango happy birthday to you joyeux anniversaire joyeux anniversaire parle de belle Dorcas famille n'a vu son anniversaire. Joyeux anniversaire, famille de dos, pomme verte, nourrisson. Babu la petite, Chantal Bolangeso, Dorcas la pomme verte, petit, Lia Batuna taille na Paris. Petit nangaï, taille mannequin. Voilà, t'as quoi, y a boire un pas, petit pas devant, petit pas derrière, petit pas devant. Petit pas derrière. Wa petit nanga Dorcas la rakata. Na moi petit nanga dodo ateli le numéro de téléphone wana bo contacter maman Paradis na WhatsApp. Happy birthday m'appelle anglais tato ebité. Happy birthday to you. Motama e lamu. Ababa linga nana koyemba yo. Yo. Nga mon anniversaire maman Paradis le 25 mai. Na sengi muto selanga vidéo te. Na lingi ni vidéo. Ni côté basta, ni côté ya famille, ni côté ya bana Paradis. Mouton la maman Paradis vidéo azate ane to fête anniversaire te to kumisara nzambe. Abagisi mbola likola mbola. Et quoi le 25 mai. Pour mon anniversaire ba to mususu lote. Vous comprenez? Pour biso so de bi fallait à boire, faire rigoler à boire, papa chéri à boire. Oh yemo revient dans les rois de la forêt à boire yemba. Vous comprenez? Et Chantal Bola. Dans ça là, Bolimbi Sanga, bateau de bon d'autres de ma vidéo, il n'y a pas de vidéo, il n'y a pas d'anniversaire, je veux rien publier dans ma mur Facebook. Pour comprendre qu'en français. Happy birthday to you, Motama et l'amour, Motama et l'amour, Motama et l'amour dodo, Motama et l'amour Dorcas. Ton anniversaire à Dorcas, ton anniversaire à moi à Dorcas, il y a beau-frère et les kaki, il y a maman et les kaki. Donc, joyeux anniversaire à la famille Dodo, quoi. De la part de Chantal Bola, maman Paradis et Kekwa Congo, c'est la reine. Babi petit nanga tole la te Frida Bacham. Petit nanga Dorcas, faut que tu en assemblée, nous sommes l'eau glace. Nakata Champs-Élysées. Vous comprenez? Moi, tout en bon, en dernier, c'est la petit nanga, puis tu as un mikili. Ma glace. Un petit nanga basket à Jordan et un peu sa cadeau. Happy birthday to you. I love you. Là, c'est un bien anglais. N'est-ce pas anglais? Blandine, c'est un bien anglais. N'est-ce pas anniversaire d'un anglais? Aujourd'hui, c'est un jour. Happy birthday. Un jour. Maman, est français. Un jour. Maman, aujourd'hui, c'est un jour. Happy birthday. Un jour. Happy birthday. Et soir, abata pene. Boya la mwinda mbume kwea. Maman Paradis Chantal Bola ngeswe kieko. Amana. Yoka ka reine. Yoka ke wa Congo. Yoka mano doka ba kombo na ngai. Na moni petit na nga Dorcas la pomme verte ba boka le numéro de téléphone awa. Bo contacter nga na 06 05 83 61 0D. Yango pe ya WhatsApp asika na bato na za na ba colline bino fona tinda bo contacter na numéro asika. En tout cas sorry. Nde ba loba na anglais. Pardon. Les accidents quoi ninga na téléphone ba koli la mine rumé les fautes na te accident vous avez pas la première fête bon moi ma favori beurre de qualité toujours et ça makam mama toke avec toke na mo ti bon ma no benga no sikote na bine na Dorcas allez toke na mo ti allez yebi salotre là Bilobela mwanda zoti kate eto yebisa ye akola bo yebisa ye dokatore ale ye bonta mwasi na tonga libumweza te o sona boka mana jip bena boka mina combinaison sia libumweza la mabena nzota mwasi lipute vana ndenta yebisa la dela bilobela mwanda zoti kate yo to yebisa ye akola. Vous comprenez moi c'est ça. Ta bota bébé.
Beba la chili puta na tango. Bota bebe luketu lumbwa. Oto bine de okasi. Ale yebi salatela. Bilobela mwanza zoti kate petina nga toke. Boyebisa ye hakola. Boyebisa ye habima. Bokotiza ye hakola. Manuela luketu mwakazi. Ale yebisa ye. Toke. Bilobela mwanza zoti kate. Boyebisa ye hakola. Bon, tiki bino na ge préparé. Vous allez pour la petite nana de casse. Bon, sur ma bâtée, bon, moi, ça n'a pas de temps, il n'y a pas de ventre. Il n'y a pas de ventricule. Après, il y a un zanga moukongo. Il y a un zanga li doussou. Après, il y a un zanga dambola ndende. Ndende. Dambola de. Ade, après, il y a un ndende. Ndende. Après, il y a un passeport aussi. Fia mikuwa. Nalobi, bate na biso yango ya libumute na tango ya sombate. Sombate ya tero en tout cas bana London oye ba mama Londres ba sepel ba mama paradis eloko ngo ezaki makasi boye eloko ba mama ba sepel ba mama Londres na longoli batu mabumu na Londres batu mabumu esili oza comprendre flunde sona bina bimi bebe flunde ngavo kitoko flou teinture flou sikana za votambola yo dendaga ndende encore soza libumute luketu lumbokawe mama nanga tsembi nanga bende ngadende kabende ye mama sumbi nanga manga bende kabende ma ye mama oh atukaza mwana nzema makongo baba ya bambala ya bakongo baba mbala mama sumbidigi mama daga babe ye mama sumbidigi mama na bade yo mama oh ma Dorcas n'embilo na gikongo na gimbala na gimongo na embilo na ndenge nyoso koki. Bon, je t'aime beaucoup ma petite sœur Dorcas là. Nazaka la petite maman à Paris. Ka yewana. La petite na Angela Tingila. Nazaka na moko on a betaka ne 4. Voilà. Ah bah na téléphone. Vous comprenez? Ba tenti ya maman abino kitoko. Moi c'est boy. Hey yo, la bombe yo, ta mère de carité de sali mami. Mère de carité. Moi ça zanga libela zanga 6 mois au fin à battre. Yo, moi c'est moi ça longa boya comme abongoni. Yo, oh longa bongo zambua. Chien. Pikibuni. Moi ça longa boya comme ndenge nini. Comment moulaït? Moi ça longa mukuse mon pas comme moulaït. Pour nous donner ma béwana moi chale ngabo yako maboni makolomi couché ka tata ina no pakete tata ya Manuela tata ya mana ta pakete samedi bon te mafuta yango yo tozana mafuta ba te na biso bo pakola na poudre pezali poudre za yo moko zo tshona mafuta non OK de gros bisous nga tikibino il est 10h44 allez donc c'est bien dans la privée à suivre.